Bandeko balingami kati na nkolo to pesi bino mbote mokolo ya lelo to komisi nzambe oyo apesi bino bomoi apesi biso pe bomoi pe makasi pe pona libaku malamu oyo ya kokutana na bino bipai nyonso bozwi biso pe bozolanda biso po ete toyebana kokabola liloba na ye lokola boyebi yango malamu ya mbo ete toyebana koyekola liloba oyo ezali bomoi ezali molimo tike tobondela pona komikaba na maboko ya nkolo. Yawe nzambe na nguya mojesi likolo pe na se topesi yo nkembo pe lokumu na bolingo na monene pe libako pesi biso po ete toyebana kokutana na bandeko lisusu lelo pona kokabola liloba na yo pesa biso molimo na yo pe sunga biso ete maimanso tokoyekola tosimba oyo ya motuya totiango na misala po ete ezali pona bomoi na biso ya lelo pe ya lobi kamba biso zala na biso ebandeli kino suka na kombo na Yesu Kristo mokonzi na biso amen. Lelo to lingi tokabola mutu ya liteya o eza na ntina mingi mpe ezali moko na bamakambo bato bazali komituna tuna mikolo ya lelo soko penza ezali lolenge nini boyebi ete na liloba na nzambe bazoloba ete liloba na nzambe ekoki kozala na interpretation to kobalolama na lolenge soko ya ndenge nini te esengeli bongo molimo ye moko apesa bososoli po ete bato basosola ya solo lolenge bazo sosola makomi masantu ezali malamu to ezali mabe molimo na nzambe nde asengeli kokamba. Alors na kotala mikolo ya lelo moko na mituna bato bazo mituna mingi ezali kotalela penza elembo ya nzambe na elembo ya nyama, la marque de Dieu et la marque de la bête. Marque to elembo ya nzambe ezali nini pe elembo ya nyama ezali nini. Mingi tokokutana na bakristo tokokutana na batu lelo o bazali kolinga makambo ya Biblia pe bazali ko mipesa na yango bazali kotala o ezoleka na mokili lelo lokola na kati ya Amerika uta mobu ya tukumi koto yibale na zomi na mitano bandeko ba sénateur ya kuna bakutanaka bazwaka mobeko ya kolobete na manaka oyo mokonzi na bango president na bango Barack Obama asilaki kosala ya kopesa kolongono na nzoto na pepele epa ya ba Amerika nyonso alakaki bango ete po ete makambo wana mazala pepele maleka malamu esengelaki donc mwana nyonso ya Amerika andima bongo batia ye mwa ebende moko moke o bazali kosalela na masini ya ordinateur batia ye na loboko to batia ye na elongi na bongo eye isa pepele bokutani na ye ya baminganga kosala makambo na ye etali kolongo na nzoto basi bazwaka mokano wana ata mobu oyo lisusu bokomona ete mokonzi ya bango ya mikolo ya lelo Donald Trump ye pe akei na lolenge wana po ete bavandisa penza mobeko wana batia bato mwa ebende wana na kati ya nzoto oyo babengi na français puce électronique ezali makambo penza ezali koleka mikolo oyo na bongo tango bato bamonaka ke na kati ya Biblia elobaka ete moto akoki kozwa elembo na loboko to na elongi tango bamonaki makambo wana na kati ya Amerika ebele babendaki makanisi na bango mbala moko pona koloba ete 666 yango wana ekokisami elingi koloba ete elembo ya nyama yango wana ebele bazokanisa ke elembo ya nyama ezali bongo ebende wana oyo babengi puce électronique yango wana nde ezali elembo moto azali kozwa boni Biblia ezoloba bongo ou bien ezali lolenge mosusu. Mais loko ya moto penza na sepeli nango epa bandeko wana ezali ke la kisi penza ke bato ebele bazali lelo na posa ya koyeba nini ezali elembo ya nyama nini ezali elembo ya nzambe pe lolenge nini bato bakoki kokima koboya kondima elembo ya nyama to kondima elembo ya nzambe lolenge nini bakoki kosala yango na bongo bokaboli na biso mokolo ya lelo ekosunga biso ete totala biteni wana mbimala eteni ya liboso tokososola elembo ya nzambe ezali elembo nini pe lolenge nini bato bazwaka yango tokwaka elembo yango na lolenge nini na eteni ya mibale tokoyeba kotala sikoyo elembo ya nyama ezali nini pona yango esengeli kososola nyama azali nani pe elembo na ye ezali nini pe lolenge nini pe bato bakokwa to bakozwa elembo wana ya nyama na bongo ekosunga sikoyo moko na biso mondimi oyo nyonso alingi penza bomo ya seko alingi ete abika asosola penza malamu lolenge nini akoki kopona ngambo nini akopona pe lolenge nini akoyeba kososolete sikawa oyo ezali elembo ya nyama to ezali elembo ya nzambe.
poto sosolo yango malamu pona eteni ya liboso na lingi tozonga nanu na ebandeli na bokeli poto tala nzambe tata mokeli tango azaki kojalisa biloko mpe makambo na mokili oyo asalaka lolenge nini mpe nini ye ayebaki na kosala tango tozala mokanda ya Genese mokapo ya mibale eteni ya liboso pe ya mibale tozotanga boye bongo nde esilaki kosila bokeli ya lola ya mabele mpe biloko nyonso ezali kati na yango na bongo nzambe ayebaki na kopema na mokolo ya sambo mpo ete asilisaki mosala na ye nyonso ya kokela oyo asalaki na kojalisa mpe apemaki na mokolo ya sambo oyo ye asilisaki mosala na ye ya kokela pe ya kojalisa na bongo yawe nzambe asilaki kobulisa mokolo ya sambo ayebaki na kosantisa yango apambolaki yango mpe apemaki na misala na ye nyonso asalaki ya kojalisa bazolakisa biso ete na ebandeli tango eloko moko te ezalaki na kati ya mokili oyo mutu moko nzambe bato mosusu ebele lelo basosola ye nanu te mpo bandima nanu komilakisa na ye kojipola na ye ya makambo na ye na kati ya biblia te misusu babengaka ye l'esprit supérieur misusu babengaka ye Jehova misusu babengaka ye me ye moko abombanaka te mpo tobundaka na makanisa ya biso topesa ye bakombo te nzambe mokeli po ete alingi bato na ye azali lokola papa oyo alingi bana akobatamaka bana na ye te akomilakisa epai ya bana bayeba kombo na ye ayeba kombo ya bana basololaka bakutanaka nzambe mokeli azali lolenge wana po ete azali tata ya mokili mojasi ya biloko nyonso abombanaka te atikala mpe kobombana te amibimisa polele alakisa mpe makambo na ye nyonso po polele kala azalaki kolobela bato bakokaki koyoka ata mongongo na ye lokola baenoki lokola abalayama bazalaki koyoka mongongo na ye abalayama kutu akutanaka pe na ye boye ntango bokotanga na Genese mokapo ya 12 eteni ya liboso bokiti bokomona ete akutanaka na ye na bato wana misato oyo esengelaki bakende kotumba Sodome na Gomore oyo balekaka epai na ye ye mpe azalaka wana bakutanaka basololaka alataka nzoto ya moto po ete akutana na moumbu na ye nzambe abatamaka te mpe ntango amilakisaka epai ya Mose yambo ete atinda ye na Egypte mpona kokangola kobikisa libota na ye amilakisaka mpe Mose atunaka ye motuna abi nakokende bakotuna ngai nani atindi yo nzambe yango kombo na ye nani alobaki kende yebisa bango ete nzambe oyo azali kombo na ye azali lokola azali atindi ngai je suis atindi ngai sima yebisi ye tango kokende zongisa bango na makanisi ete soki balingi bayebisa ngai likambo babelela ngai lokola nzambe ya Abalayama ya Izaka pe ya Yakobo wana nde ezali lolenge na ye ya komilakisa pe abombanaka te c'est comme ça que apesaka emoniseli apesaka bisakoli epai ya banganga na ye bato na ye aponaki po ete bazala balakisi na ye na kati ya mokili oyo apesaka bango mobimba ya ezaleli na ye ya lolenge azalaka kombo na ye makambo na ye ndenge azalaka bokonzi na ye ndenge azalaka alakisa bango po ete bayeba na kokotisa ngo na kati ya mokili oyo na bongo nde makambo yango nyonso basangisaka na makomi wana nyonso bato wana bakomaka nde bapesa biso biblia oyo tozali na yango lelo biblia atako bato babaloli yango lolenge nini lokola ezali liloba ya nzambe mokeli azwa soin po ete essentiel ya oyo ekoki kopesa bato lobiko babungisa yango te c'est pourquoi mpona ngai nazotia nanu confiance na kati ya liloba oyo nayebiki ezali solo yo mpe nazosenga yo ndeko otia mpe motema na yo mpenza olikia mpenza liloba oyo po ete ezali malamu ekopesa yo bososoli malamu okokende na bomoi ya seko. Alors biblia ezolakisa biso ete na ebandeli tango eloko moko te ezalaki na mokili oyo moto ayaka kojalisa ezali nzambe asalaka makambo wana na mikolo motoba bobandi na Genese mokapo ya liboso eteni ya liboso bokiti nango ntina se bokomona ete nzambe akelaka te ndenge bato mosusu bazoloba ete ezalaki bileko ya bambula koto
oyo azalaki kosala te to mokama te. Nzambe abukaka lokuta te, alobaka solo. Abombelaka bana na ye eloko moko te po alingi te tozala na kobungisa makanisi na oyo etali makambo na ye mpe mosala na ye. Yango komona kembala nyonso azalaki kokela, azalaki kosukisa na koloba ete butu eyaka pe moi esalaka nini eyaka. Soki otali malamu okomona ete tozalaka jamais na butu moko oyo ya mbula koto mobimba. Ezalaka te. Butu ezalaka kaka ya mokolo moko, butu eye bolali, bolamuki pe na tongo. Elingi kolakisa ete mosala nyonso asalaki ya kokela esalemaka nde na mikolo motoba ya kotanga lolenge totangaka lelo moko mibale. Kobanda dimanche, kobanda lundi, mardi, mercredi, ti kosilisa mokolo ya sambo. Nzambe akelaki na mikolo wana. Metango akelaki, tozomona ete mokolo na mokolo soki botangi Genese mokopa liboso bokomona ete azaki kaka kotala mosala asalaki alobi ete ezali malamu, asepeli na yango ke ezali malamu. Me ezali biso kokoma na mokolo oyo ya sambo, eza na eloko moko ya kokesana oyo Nzambe azosala. Po ete na mokolo wana azosala makambo misatu ya kokesana, azokela te, me azosala makambo misatu ya kokesana na mokolo wana pe pona mokolo wana. Azosala na kati ya mokolo wana te, me azosala pona mokolo wana. Makambo yango ezali nini? Balobi na biso na Genese mokapo mibale eteni ya mibale, balobi na biso ete apemaki mokolo wana. Mokolo ya motoba asilisi mosala na ye, mokolo ya sambo aboyi kosala, apemi. Apemi pona nini? Bato ebele basosolaka te lelo boni Nzambe mokeli akoki kopema. Misusu bazoba ke lokola apema kaseke aza na Nzambe te, aza lokola moto lokola bato nyonso te. Ye lokola tata azaki na tina ya kopesa biso bijalisami na ye ndakisa. Ete sima ya mosala esengeli kopema. Nzambe azali moto ateyaka kaka na monoko te. Ateyaka na monoko pe alakisaka na misala na bizaleli na ye. Alakisaka epa ya bato lolenge nini bakoki kolanda ndakisa wana. Yango wana sima ya kosilisa atako azali mokeli. Normalement mokeli akoki kopema te, esengeli asalaka tango nyonso. Kasi po apesa biso ndakisa ayebaki na kopema mokolo ya sambo. Po biso pe tosalaka mosala na biso mikolo motoba, mpe mokolo ya sambo wana lokola ye tosala nini? Topema. Eza na ntina. Ntina yango ezali nini? Likambo mosusu asalaki pona mokolo ya sambo, Biblia ezoloba na biso ete abulisaki yango. Kobulisa lingi koloba ete kozwa eloko kotia yango pembeni pona mosala moko abule, pe pona peut-être tango mosusu mutu moko pe abule. Po bato basosola malamu kobulisa na kopesa ndakisa na likwela. Basi bazali ebele na kati ya balabala pe na kati ya mboka. Me basi wana nyonso bazali ya mobali nyonso te. Okomona mobali azwi mokano alobi ete ngai na kobala mwasi songolo. Soki abali aponi mwasi wana, balakani boliko, balakani boyenge bene. Mwasi wana abulisami pona mobali wana, pe mobali wana abulisami pona mwasi wana. Yango wana koki kobima te na mobali mosusu, mobali pe asengeli te kobima na mwasi mosusu. Po ete bazali bule pona bango mibale moko na mosusu. Esengeli eumela kati na bango bongo. Kobulisa bongo ezali kotia pembeni na kati ya ebele oponi olongoli moko, otie pembeni po ete ye azala ya yo pe yo ozala ya ye. Pe lokola Nzambe azali mosantu tango azobulisa mokolo ya sambo, atie mokolo wana pembeni po ezala mokolo ya ye, mpe ye azala pona mokolo wana. Soki olingi osambela Nzambe mokeli na mokolo yango, nde okosambela. Kosambela na zolo ba ezali kaka te kosambela lokola o tosala katango nyonso ozali na kati ya ndako obeleli ete nsambela ya lisanga ya kokuta na penzana bandeko koyeba kobelela ye o to lobaka na li français culte d'adoration. Ezali kosangisa lisanga mobimba etuluku mobimba ya bato. Bakoko zala mibale misatu mine basangani elongo po ete bayeba na kosambela ye. Ezali kotalela penzana sambela ya mutu moko te. Donc Nzambe abulisi mokolo ya sambo. Nzambe apamboli eloko ya misatu yango wana asalaki, apamboli mokolo ya sambo.
Pe kopambola lipamboli ezalaka moko. Bapesaka mapamboli mbala mibale te. Boyebi na lisolo ya Izaka tango anuni amoni ete liwe ekomiko ya azaki na posa ete atika mapamboli epa bana na ye. Lokola mwana ya liboso ezaki Esau, pe Esau azaki penza kokenda bokila kokanga banyama kolamba biloko moko ya kitoko, tata wana asepelaki na mosuni mingi, alobaki alia nanu asepela bongo apesa lipamboli epa mwana na ya liboso. Me lokola boyebaki yango, Nzambe asi apesaka lisakoli ete leki nde akozala mokolo akokonza yaya. Pona nini po ete yaya pe na bomoi na ye boyebaki ete ye pe asi atekaka ki mukolo na ye atekaka droit de naissance na ye epa ya leki likolo ya ndunda likolo ya biloko kolia. Pona nzala ayebaki na koteka ki mukolo na ye. Alors c'est comme ça que maman amonaki ete te lipamboli sikoyo lokola ki mukolo esi ekenda epa ya Yakobo oyo azali leki, esengeli nde Yakobo asala nini azwa lipamboli wana. Atindaka bana mwana akende kolukela nyama. Tango yake izamba koluka nyama, mama atikali mama wana ayebaki kalikili malamu ya makusa. Akota na makusa bomanta balamba tititi a complications makambo somo. Azwi ba poso ya ntabalati si mwana. Po ete yaya na ya zaki moto pende ba poa lebele. Alati si mwana na nzoto tango akeilo kwa papa miso zaki deja kokufa zo mwana malamu te asimbi nzoto abie na moni nzoto ezali ya Esau kasi mongongo ezali nde ya Yakobo. Pesaka biloko nalia. Ba pesi biloko wana papa ale asepeli afukamisi mwana pe apesi lipamboli. Tango Yakobo azuli lipamboli abimi akei. Yaya pe akomi. Alambi pe biloko mbangu akei kuna epa papa. Papa bime moto mosusu asi alekia wazuli lipamboli. Bokende kotanga lisolo wana bande ko bokomona ete lipamboli ezalaka moko na kati ya vie. Okozongo mbala mibale ezaka moko. Esau alelaka abondeli papa ya papa tala nanu na kati ya depo na yo. Ata moko mosusu ya moko etikalité opesa ngai. Albi mwana na ngai mwaya kosala lolenge mosusu ezalité. Lipamboli mobimba esili kokende pa ya leki na yo. Oyo ngana koko yebiso ezali kaka ke okozala mowumbu ya leki na yo. Peye akokonza yo. Ezali lolenge moko na kati ya bokeli tango Nzambe akeli mikolo motoba. Kasi azwi lipamboli apesi mokolo ya sambo. Elingi koloba ke mokolo wana lipamboli wana eza ya Coca-Cola te. Kokende kopesa ngo mokolo mosusu. Ekomi mokolo moko akokesana. Ekomi mokolo moko ya lolenge mosusu. Po ezali mokolo wana nde zwaka lipamboli. Mokolo wana nde babulisaka bachaka pembeli. Mokolo wana nde apemaka kati na yango. Mikolo mosusu asalaka me mokolo wana apemaka. Simba makambo wana malamu poto kososola malamu elembo ya Nzambe ezali nini? Nzambe asalaka makambo misatu na kati ya mokolo wana. Me okomona lelo bato bazoloba te mosakoli makambo zoloba ezali malamu te. Tokoki kozwa msambela kotia n'importe quel mokolo ya poso ezana tina te eza bongo te. Na kopeso ndakisa kanisa nanu soki yo okei kobala. Okei kobala mwasi na yo oyo ozobala azana bandeko na ye ya basi bazali motoba ye ya sambo. Me yo oponi ye ya sambo wana oponi ye lokola mwasi na yo. Jour ya likwela mokolo wana bapamboli bino epa ya mobateli mpate osi obimi okoti na kati ya mutuka ozozela ye pe ayasi sakokanga ba photo akota bongo na mutuka bokende epa na bino omoni moko na bandeko na ye ya basi aye alobi te ngai oyo tokende okondima te soki penza ozali moto penza amayele okondima te mpo na nini po ezali ye te moto pona atako azali ndeko ya mwasi na yo me ya yo azali ya yo oyo bulisaki oyo abulisami oyo azwi lipamboli ezali oyo ya sambo ezali ye te yango wana okosepela te kozwa ye okozela kaka ozwi oyo ya yo okei na ye ezali lolenge moko mikolo nyonso ya poso ekokana te ezali na mokolo moko ezaka différent ezali mokolo oyo ezaka lolenge moko na yango po ete mokolo wana Nzambe apemaka mokolo wana Nzambe abulisaka mokolo wana Nzambe pe apambolaka
tososola penza makambo wana malamu wana toza nanu na ebandeli po bato ebele balobaka lelo ete makambo wana ya mokolo ya sambo ezaka makambo ya bayuda awa tozosolola awa ndeko na ngai mobali mpe ya mwasi ozolanda ngai moyuda aza nanu te toza nanu na ebandeli Adamu na Ewa bazaka bayuda te bazaka ekolo nini oko yebisa ngai bazaka ekolo nini mutu moko te ayebi bazaka ekolo ya Nzambe po yende akelaka bango donc wana moyuda aza nanu te Nzambe asali makambo wana atie sabata pembeni yango wana tango ayaka kosolola na Mose likolo ya ngomba ya Sinaya ayebisaka ye teke nazopesa mobeko yango okende oyebisa bana Israel balanda te na kati ya mokanda ya mobembo oyo tobengi Esode mokapo tuku mibale eteni ya mwambe kino ya zomi na moko ayebisaka Mose yebisa bana Israel souviens-toi kanisa banza mokolo ya sambo pona kokomisa yango bule po ete ezali sabata ya nkolo Nzambe na yo ayebisaka bango kanisa akanisa pona mipo ete Nzambe ayebaki ete bato babosani na kati ya mokili bato babosanaki mokolo wana bato bakomaki kosambela babal bato bakomaki kosambela ba Astarte bato bakomaki kosambela bato bakomaki kosala kisi babosani mokolo ya bule ya nsambela yango wana ayebisaka bana Israel lokola ponaka Israel lokola motindami na ye amema ezala ekolo oyo ezali lokola ekolo mopandisango malamu ekolo oyo ekozala ndakisa epai ya bato mosusu na kati ya mokili penza oyo ezaki na molili tu na makambo ya Nzambe ya solo aponaka Israel po ete bango balakisa nzela bato mosusu balanda yango wana ayebisaka bango kanisa mokolo ya bule kanisa mokolo ya sambo pona koyeisa yango bule po ete ezali sabata ya Yawe Nzambe na yo tala lolenge Nzambe ayebaki na kosala makambo me pona nini biso tozolobela awa elembo ya Nzambe sabata to mokolo ya sambo eye kosala nini na kati ya makambo etali elembo ya Nzambe Nzambe asukaki wana te tango bana Israel bakotaka na kati ya libunga bango pe lokola Nzambe telemisaka mosakoli moko Ezekiel atindaka Ezekiel na sango ya koyebisa bana Israel na ntina ya sabata po ete bayeba na kotosa yango mokolo ya sambo apesi mwa mozindo mosusu oyo tozalaki nango te liboso oyo nalingi totanga na bino elongo na mokanda Ezekiel mokapo ya tuku mibale na eteni ya zomi na mibale pe eteni ya tuku mibale Ezekiel mokapo ya tuku mibale eteni ya zomi na mibale pe eteni ya tuku mibale kuna Biblia ezoloba na biso nini mpe napesaka bango lisusu basabata na ngai ete ezala elembo kati na ngai na bango mpo bayeba ete ngai nazali Yawe Nzambe oyo azali kobulisa bango boyoki kobulisa ebimi lisusu wana Nzambe azobulisa ekolo na c'est-à-dire que na kati ya bikolo nyonso ya mokili aponi ekolo moko atie yango pembeni po ezala ya ye pe ye azala ya ekolo wana elakisa makambo na ye epai ya bato mosusu na kati ya mokili me nsambela na ye sikoyo akotisa yango epai ya ekolo wana apesi bango nini sabata oyo ezali mokolo ya sambo sabata oyo ezali mokolo ya sambo mokolo Nzambe abulisaka ekolo oyo ebulisama moto oyo abulisama mpo na Nzambe mosantu ezali mutu oyo azali kopema mokolo ya sambo lokola Nzambe asalaki yango po ete mokolo wana nde atiaka mpo na ye mpe mpo libota na ye eyeba na kolanda Nzambe apesi mpe detail mosusu na eteni ya tuku mibale alobi boye botosa basabata na ngai mpe ekozala kati na bino na ngai elembo oyo bamosusu bakoyebela ete ngai nazali Yawe Nzambe na bino bon mokolo wana ya sambo Nzambe apesi yango epai ya bato lokola elembo ya kokesanisa libota na ye na mabota mosusu oyo ezali ya ye te bato na ye na bato mosusu oyo bazali ya ye te oyo ezali liloba na Nzambe mosakoli Ezekiel alobi yango sabata bongo ezali elembo oyo Nzambe apesaki tala ntina nini ntango bokotanga na mokanda ya Isaya na mokapo ya tuku motoba na motoba
kuna nzambe azoloba ke tuku mitano na mwambe pe tuku motoba na motoba azolaka ke sabata ezali mokolo na ye ya bule. Nakosepela kutu totanga na bino elongo eteni wana po ete ezali na ntina mingi. Esengeli penza bandeko bayeba yango malamu. Tozali na Isaya mokapa tuku mitano na mwambe eteni ya 13. Yoka Biblia ezali koloba boye, soko olongoli lokolo na yo na makambo na yo moko na mokolo na nga ya bule, mokolo na nga ya sabata, ete osala mokano na yo te, soko osepeli na sabata pe okomisi yango esengo na yo, wana okozwa esengo na yo kati na ngai, mpe ngai na koyeba na kopambola yo, kotombola yo likolo ya bikolo, po ete monoko ya Yawe Nzambe elobi bongo. Nzambe azobenga mokolo ya sambo, mokolo ya sabata, abenga yango ete ezali mokolo ya ye. Moto ya kopemba mokolo wana azali moto na ye. Ndeko soki ozaki na kati ya libunga sosola lelo, kobanda kotanga te olobi nono, ngai nazali moto na Nzambe kasi nde otosaka liloba na ye te. Ye azali polele alobi yango malamu. Elembo na ye, oya pesi na bato ete, bazala ya kokesana na bato mosusu na kati ya mokili. Ezali sabata, mokolo ya sambo, mokolo na ye. Abengi yango mokolo na ye ya bule. Mokolo wana nde ezali kopesa bokeseni na kati ya bao basambelaka Nzambe ya solo na bao basambelaka Nzambe ya solo te. Na mokapo tuku motoba na motoba Nzambe azoloba ete atako na mokili ya sika, sabata na sabata moto nyonso mabolongo nyonso ekoya kofukama liboso na ngai. Elingi koloba ete sabata ezalaki kaka mpona Edene te, ezalaki kaka mpona Israele te, ezalaki kaka mpona biso lelo te, ekotikala seko na seko, ezali mokolo ya nsambela ya Nzambe ya solo, Nzambe mokili. Esengeli tososola makambo wana malamu. Me na motuna wana bato ebele bakoloba babi nono mosakoli. Ata ozote ya bongo emonani malamu kasi yeba ete Yesu Kristo tango ayaka ayibaka na kosisa mibeko abakaka yango nekulusu. Ndeko na ngai soki bateya yo lolenge wana to ososola likambo moko lolenge wana ezali libunga, ezali bongo te. Yesu Kristo atikala te kobuka sabata. Soki otangi na mokanda Matayi mokapo ya mitano eteni ya 10 na motoba pe 10 na sambo kitikutu 10 na libwa, Yesu ayebaki makanisi zaki na kati ya bato. Tango bato bamonaki aye na makambo zaki kosala, babie sili oya ye kolongola biso na boumbu ya mibeko. Ayebisaka bango alobi bo banza te ete ngai na ye kobuka mibeko to bisakoli, me na ye kobuka te na ye kokokisa. Haleluya bandeko. Na ye kobuka mibeko te na ye kokokisa. Abakisi alobi lokola likolo pe se ezali na ino, nanu eleki te ekolongwa te ata ndambo moke ya likomi ya mibeko ya Nzambe. Pe lelo lola nanu elekate, mokili nanu elekate, tozali nanu yo na ngai mibeko wana ezali po Yesu alobaka yango ezali. Pe ye moko Biblia ezolakisa biso na mokanda ya Luka mokapo ya minei eteni ya 10 na motoba, ezolakisa biso ete azongaka na Nazaleta epai babokolaka ye. Mpe lokola momesano na ye akotaka na kati ya sinagoga mokolo ya sabata pe atelemaka pona kotanga. Balobi ete ezaki momesano ya Yesu Kristo, ezaki momesano ya Yesu Kristo ya koyeba bongo kokota na kati sinagoga mokolo ya sabata pe kozwa Biblia pona kotanga, kozwa makomi masantu pona kotanga. Momesano na ye ya solo ya yaki abukaka sabata te. Ye lokola azali Nzambe, ye nde kolo sabata. Bato lokola basosola ki sabata mabe basili kokotisa mibeko mosusu o ekomisaki kotosa ya sabata kilo. Ye ayaki po ete alakisa bato lolenge nini bako bongo kosepela malamu na sabata pe kotosa yango ndenge esengelaki. Yango wana okomona ete mokolo ya sabata azaki kobikisa bato, kolongola ba maladi, kosekisa bato bakufa, kosala malamu po ete batu oyo bakelamaka na elilingi na ye bazala na kati na esengo. Baza sabata esalema pona esengo, esalema pona mawate, esalema pona jeune te, esalema pona
makambo moko ya mabete esalema mpo na bolamu ya mutu pe po mutu na nzela ya sabata amiyeba ete ngai nazali ya nzambe pe nzambe azali ya ngai. Yesu Kristo atosaka sabata wana ezalaki momesano na ye. Toye komona ete lokola ye atosaka sabata ntango mosusu bantoma mpo mingi batangaka ntoma polo balobi te ye nde momemi mobulu, ye mutu ayebisaka malamu ete asilaki kobaka na ekulusu facture nyonso. Facture oyo bazoloba wana sabata ezali facture te, sabata ezali facture te. Sabata ezalaki kosenga sacrifice te epai ya mutu ete mutu aboma nyama asala boye te. Oyo Yesu Kristo ayebaki na kobaka na ekulusu oyo ezalaki kilo epai ya bato mpona kosala yango ezalaki komema banyama tango nyonso ya koboma ete makila esopana po ete bato balimbisama. Yesu azalaka esika wana banyama wana bazalaka kolakisa nde ye. Tango ye ayaki azwaki esika ya wana akufaka na ekulusu asopaka nde makila na ye mbala moko mpona libela mpona bato nyonso. Kutu yango wana sikoyo yo nde kozolanda ngai mondimi ngai mpe mondimi. Okomona ete soki osumuki okenda koluka ntaba te ngombe te mpona kosala mpona nini? Mpo makila wana Yesu asopaka na Golgota. Yango wana asopaka mpe mpona yo. Esengeli kaka yo oya osalaka ntubela na yo na kombo na ye na koliki ete makila wana asopaka ekopetola yo mpe opetwani masumu na yo mpe malimbisami. Ezali lolenge wana nde Yesu ayebaki na kosala makambo. Atikala kobuka mobeko ya sabata te, atosaka mobeko. Pe kanisa malamu ntango nyonso azali koyebisa bato ete na ye kosala mokano na ngai te, na ye kosala mokano ya oyo atindi ngai. Mpe boyebi ete tata alingaka ye mingi mpo asalaka ntango nyonso esengo na ye. Atikala kobebisa na tata te. Donc tofunda Yesu na makambo ya lokuta oyo asala te. Totanga liloba na ye malamu mpe tolanda penza malamu ndenge ezolakisa biso. Bantoma tango tozotanga na mokanda ya misala ya bantoma na mokapo ya 17 eteni ya liboso pe ya mibale bazolakisa biso ete Polo pe lokola momesano na ye Yesu azalaki na momesano ya kotosa sabata. Polo pe lokola ntoma ya Yesu Kristo azalaki pe na momesano ya kotosa sabata. Azalaki kokota na kati ya sinagoge sabata na sabata koteya pe kokabola liloba na Nzambe na bayuda pe kondimisa bango penza na maimatalaki Yesu Kristo. Misala ya bantoma mokapo ya 17 eteni ya liboso pe ya mibale. Bokotanga pe eteni ya 17 eteni ya liboso. Bokiti nango na se. Paul atosaka sabata. Yesu atosi sabata. Me nani ayaki kobongola makambo etali sabata? Nani ayebaki na kozwa mokano ya kobongola makambo etalaki sabata pona kokotisa bato ebele na kati ya mobulu boy? Lokola na yebisi bino ke Nzambe alingi bato na yemi, alingi kotika biso na kobungisa makanisi te. Ayebaki ke mutu moko akoyaka na mokili oyo akomeka kobongola makambo etali mobeko na ye pe mokolo ya sambo. Alobaka pe po Nzambe abombaka te. Asi alobaka yango potango ekokokisama to sosolete yango ane kokisami. Alobaka epa ya mosakoli Daniel. Nzambe ayebisaki ye alakisaki ete bokonzi moko ekoya na kati ya mokili, bokonzi wana nde ekoyeba na kobongola mobeko pe batango. Nalingi totanga ngo malamu na mokanda Daniel. Mokapo ya sambo eteni ya 25. Daniel mokapo ya sambo eteni ya 25. Biblia ezoloba na biso nini na ntina ya bokonzi wana pe bokonzi yango ezali bokonzi nini oyo baki na kosala tango nini penza makambo wana eyebaki na kokokisama po ete ndeko na ngai ozala na kati ya libunga te ngai pe nayeba na kozala na kati ya libunga te. Nzambe alingi tozala na libunga te na oyo etali nsambela ya solo. Eteni ya 25 Daniel mokapo ya sambo Bible ezoloba boye mpe akoloba maloba minene ya lofundu akotombokela oyo aleki likolo mpe akoyeba na kobundisa basanto ba oyo aleki likolo akobanza kobongola batango pe mibeko mpe basanto bakopesa mela ye na loboko na tango moko batango mibale mpe ndambo na tango
na suka nde esambiseli ekoyeba na kobanda mpe bakolongola ye bokonzi na ye bakozikisa ye na moto kino na suka. Alleluya bandeko. Na mokanda Daniel mokapo ya sambo Nzambe ayaki kolakisa epa ya Daniel tosito solola ki angwawa lisolo etali lisolo ya mokili lisitwale ya mokili kobanda na antikite kino na suka ndenge mokili kokende okoma na suka. Tomona kiango na liloto ya mokonzi Nebukadnesala na liteya oyo topesaki na mokanda ya Daniel mokapo ya mibale. Alors na mokanda Daniel mokapo ya sambo Nzambe ayaka komilakisa epa ya moumbu na ye mosali mosakoli Daniel pona kopesa ye lisolo yango moko kasi na bandambo mosusu ya makambo oyo basosolaki liboso te abakisaki makambo mosusu sengelaki koyeba lokola tango esambiseli sengelaki kobanda pe lolenge nini bokonzi wana ekoya na mokili kolongola makambo ya politike na makambo mosusu ekobundisa kiboklisto ekobundisa libota na Nzambe. Yango wana na mokanda Daniel mokapo ya sambo eteni ya tukumi bali wana bazolobela biso pona nyama ya minei. Daniel amonaka ba nyama minei ya liboso azaki lokola tambwe ye kokanaki na bokonzi ya Babulona ya mibale azaki lokola ngombolo ye kokanaki na bokonzi ya Bamede na Bapelesa oyo tobengi lelo Iran Irak nyama ya misato azaki lokola nkoi oyo zalaki kolakisa bokonzi ya Bagelika to Bagrek pe nyama ya minei oyo azaka elima azaka na lolenge penza ya kopesa ye kombote ezaka nde elima nyama wana nde azaka na maseke zomi azaka na makasi koleka azali kolia nyonso kobuka nyonso pe kosundola oyo etikali. Daniel amoni ete na kati ya maseke zomi wana liseke moko moke eyaka kobima na sima ya zomi elongolaka maseke misatu oyo ezalaka na kati ya zomi wana liboso pe liseke wana moke ebimaka ezalaka na misu pe na monoko monoko wana ezoloba maloba ya lufundu nde yango bazoyebisa biso na mokanda Daniel mokapo ya sambo eteni ya tukumi bali ya mitano balobi ete akoloba maloba ya lufundu ya kofinga na Nzambe mpe akobanza kobongola batango pe mibeko. Bokonzi yango ezali bokonzi nini oyo ezali koloba maloba ya lufundu kobundisa kino oyo aleki likolo kobundisa basanto pe kozwa isika ya Nzambe komeka kobongola kutu na batango pe mibeko. Na kati ya lisitwale po ete lisitwale ezali koya nde kokokisa kolakisa biso ete maye Biblia elobaka ezali ya solo. Soki bandeko bana meme bana kelasi oyo bazali kotanga lelo lisitwale bazali komona ete makambo wana ya makambo babengi ba grands empires bokonzi ya minene penza ekambaka mokili mobimba kobanda na Babylone kino na ba Romain bokonzi wana lisitwale ezali kolakisa ete ezali ya solo esalemaka bongo. Bakombo lokola ba Alexandre le Grand eyebana kino lelo na kati ya histoire. Batu lokola ba César eyebani kutu Yesu Kristo yemoko abotamaka pe na tango ya César o azaki ko kamba boyebi lolenge ebaki na koleka. Alors bazola biso bokonzi ya minei ezali kokokana bokonzi ya baloma. Bokonzi ya baloma bazola biso ke na kati ya bokonzi wana nde mokonzi moko poli seke ezali kolakisa nde mokonzi moko. Balobi ete mokonzi moko akobima ye na esika ete alanda makambo ya politike ye akosangisa na politike na makambo ya sambela mpe akobanda kokotisa mobulu mokonzi wana. Histoire ezolakisa biso lelo bandeko bakokwea na mokanda oyo babengi histoire ya empire romain l'histoire de l'empire romain lisolo ya kibokonzi ya baloma bandeko oyo bakokwea na mokanda oyo bazobenga l'histoire de Rome antique lisolo ya Loma ya kala bakoki kotala na kati na yango bakososola ete makambo oyo nazali kopesa bango ezali ya solo. Mokanda wana ezali kolakisa malamu ete le 7 mars 321 mokonzi oyo na kombo ya Constantin premier to Constantin le Grand oyo abongolaka motema na ye alobi ete akomi mondimi ya katoliko ya lingomba ya bakatoliko ye nde mokonzi wana ayebaki na kobanda kozwa mokano le 7 mars 321 azwaka mokano ya kobongola makambo kolongola bopemi ya mokolo ya sambo mokolo ya sabata samedi kotia yango na mokolo ya liboso ya poso oyo tobengi
mokolo ne yenga to dimanche mokonzi wana Constantin asalaki yango pona nini po ete bakonzi ba empereur ya ba romain bazalaki komizwa lokola banzambe na se ya mokili oyo bazalaki na posi ete bato basambelaka bango lokola banzambe boyebi histoire ya ba Néron ba Dioclétien bakonzi wana bazalaki komizwa lokola banzambe bazalaki kosenga kutu na bato ete basambela bango lokola banzambe kasi lokola monaki ete bandimi oyo ya boklisto bazalaki na nkolo mosusu oyo basambelaka ekosimba te ete basambela ye lolenge wana ye alakisaka ete abongoli motema akomi mondimi ya lingomba ya baloma to lingomba katoliko ntango akomaki mondimi abengaka sikoyo lisanga mobimba ya mangomba ya mokili mobimba asangisaka lingomba mobimba lelo ndenge tolobaka awa concile abengaka bandimi nyonso akambi ye azalaki mokonzi ya politike kasi abengi bakambi ya makambo ya nsambela mpe bazwi mikano na makambo etali nsambela mokonzi wana ya solo penza soki totali malamu atako bandeko bakatoliko balobaka ete Petelo nde azalaka pape ya liboso penza ya lingomba katoliko ezali mokonzi wana Constantin nde moto ya liboso akambaka abengaka lisanga mobimba po ete ayeba na kovandisa bokonzi ya lingomba ya baloma bamosusu balandaki na nsima lokola bakolovis oyo bayaka kopesa maboko na bango po ete bavandisa ete évêque ya Loma ye akoma sikoyo lokola évêque monene likolo ya baévêque mosusu na kati ya mokili mpe akamba lokola tozali kobenga ye lelo pape ebandaka nde lolenge wana le 7 mars 321 Constantin azwaka mokano wana ya kolongola makambo wana kolongola ngo nsambela mokolo ya samedi 7e jour de la semaine kotia yango na mokolo ya liboso ya poso oyo tobengi dimanche tala lolenge mokonzi wana yaka kokokisa lisakoli oyo nzambe apesaka kala yambo ete yesu aya epai ya mosakoli Daniel ekokisamaka na lisito wana mpe bandeko bakatoliko ntango mosusu bandimi oyo ya lingomba nde bayebi yango te kasi bandeko basango bango nyonso oyo batanga penza katoliko malamu bayebi yango malamu bayebi mpe makambo oyo nalobaka mpo bawanganaka mpe yango te na mikanda na bango ebele balobaka yango polele mokolo ya sambo ezali mokolo nini ezali mokolo ya samedi ezali mokolo ya nsambela kasi dimanche mpo na nini tosambelaka mokolo neyenga balobi ete po ete lingomba ya katoliko ezali kobanza ete ezwi nguya epai ya nzambe ya kobongola batango mpe mibeko mpe koyeba na kotia mikolo na kopema mpe mikolo ya kosala lifesto bango baboyaka yango te balobaka yango na bongo tango bandeko ba Martin Luther na bambula ya 1517 tango babandi mouvement na bango ya réforme pona kobongola makambo kotombokela katoliko na mateya mosusu ya lokuta ebele ezalaki kuna na kati basosolaka likambo ya kosambela mokolo ya sabate bakendaka na mokolo na bango ya eyenga mpe yango wana okomona ete mokolo wana ekenda po ete mangomba wana ya bareforme nde ya kobota mangomba mosusu bozali komona lelo ebele ebandi ya mokili ya Amerike epanza ni ekei mokili mobimba lelo bakenda na biloko wana mingi lelo soki otuni bandeko ya bamangomba mosusu oyo bazali bakatoliko te bayebi lisolo wana te okoyoka kaka oh non toyokana deja ke tokoki kosambela nzambe n'importe quel jour ata dimanche ezali problème toyokana mokolo nini ezalaka wapi botuna bapaster botuna bevêque botuna bango bayokanaka wapi lisanga wana esalemaka na butu to na moi ezalaka na mboka nini banani bazalaka na kati bayebisa bino lisolo ezali ete bango bamemaka nde likambo mokonzi oyo mopagano alati kazaka ya mondimi abongolaka mibeko na nzambe nzambe alobaki ya solo ete akomeka kobongola batango mpe mobeko yango wana tozomona wake na kati ya mibeko na nzambe mobeko moko elobelaka tango mpe ezali mobeko ya minei oyo elobeli bopemi ya saba po ete saba ezali tango na kati ya poso mokolo ya sambo na kati ya poso ezali tango moko boye oyo esengeli bato batia pembeni mpo na nzambe nzambe apesi bato tango wana lokola ya mobeko na ye te batosa bapema na tango wana yango wana omoni ke mokonzi oyo akokisaka penza makambo etali lisakoli Daniel asilaki kopesa sabata
nde ezali elembo ya nzambe. Soki sabata ezali elembo ya nzambe, bato bazwaka yango lolenge nini? Toyebi malamu na mikanda oyo ndeko Paul akomelaka bandeko ba Ephésien, akomelaka bandeko ba Galate, akomelaka bandeko ba Korinti, ayebisaka bango ete na nzela ya molimo mosantu nde tozali kozwa elembo ya nzambe. Molimo na nzambe nde azali kokamba biso, kopesa biso bososoli ya koyeba kobatela sabata na nkolo. Po ete na makasi ya mutu ye moko akoki kotosa mibeko na nzambe ete, me na ngolu ya molimo mosantu, na nguya ya molimo mosantu, mutu nyonso oyo alati molimo mosantu, oyo molimo mosantu akiteli, oyo azali na molimo mosantu, molimo akokamba ye na botosi ya sabata oyo ezali elembo ya nzambe. Elembo ezali visible, ezali sabata. Elembo ezali ya kobatama, oyo ezali kotindika bato na botosi ya sabata, ezali molimo mosantu. Soki sabata ezali elembo ya nzambe, elembo ya nyama ezali nini? Nyama azali kolakisa bokonzi oyo ya minei, ya baloma, oyo ezali kobundisa nzambe, kolongola elembo ya nzambe, pona kotia elembo ya bango moko. Pe elembo ya bango moko ezali elembo nini? Ezali mokolo na bango eyenga, oyo tobengi dimanche. Nde mokolo ya lingomba ya katolike oyo ye atia lokola elembo ya kibokonzi na ye, oyo ezali kolakisa nguya na ye ya kobongola makambo. Pe lelo bandeko ebele na kati ya mokili bazali na kati ya kobungisa makanisi bayebi te. Bokende koluka ngo ezala na internet, botuna ezala na baradio, botuna soki wapi. Le 31 octobre ya mbula oyo ya 2017, le 31 octobre oyo uti koleka kala mingi te awo, bandeko ya lingomba ya Martin Luther reformé wana, bandeko ya Calvin, ba mangomba wana nyonso ezalaki kolobete bazali ba protestant, batombokelaki katoliko, basanganaki, basili ko signer mokanda moko elongo na pape oyo azali na kiti François, basigner na ye mokanda pona kolobete réforme abu pia esili bana bazongi pa mama na ba nzambe asi apesaka ngo na ba matin mosusu tokokota na mozindo poto sosola lolenge makambo ane ezali tokolobela yango pe bana bazongi pa mama na bango bayokani poete bazali kokabola mokolo moko akopema mokolo oyo mama apesaka bango, mama ezali katoliko nda azwaka bango apesi bango bazwi yango ata batombokelaka na makambo mosusu, me lelo bayokani balobi ete ezali lisusu na makambo akopesa na mokongo te, biso nyonso tokomi lolenge moko, basigné mikanda le 31 octobre 2017. Kasi na kati ya mokili ezali na bato ya nzambe oyo nzambe asili kopesa elembo na ye, oyo nzambe asili kopesa molimo na ye, oyo nzambe asili kopesa bososoli na ye. Yango wana tozali koyebisa onde kwa ata makambo wana esalemi ecumenisme ndenge na ndenge, sosola lelo ete sabata nde ezali elembo ekopesa bokeseni katikati ya bato ya nzambe na bato ya satana. Ezali ebende wana te oyo bandeko bakosala na kati ya Amerika. Oyo ezali kosalema wana oyebi satana azali malamu, azali mayele mabe penza, azali kosala penza malamu ete alongola makanisi ya bato na eloko penza ezali na likambo penza ezali na kati ya ebende wana puce électronique bazoti ya bato na kati ya loboko to na kati ya elongi te. Kasi alingi kaka balola makanisi ya bato elongwa esika esengeli kozala abenda bango epai mosusu pona komema bango na kati ya distraction. Kasi likambo penza solo ezali ke lokola basinye mikanda wana kalate nazali koliki ete kalate bokomona ke na kati ya Amerika bakozwa mokano ya kopesa mobeko ya kopesa bato nyonso mokolo moko kaka ya nsambela. Mokolo wana ekozala mokolo na yenga dimanche, bakoimpose dimanche lokola mokolo moko kaka ya kopema. Tango eloko wana ekosalema bososola ete ya solo penza elembo ya nyama yango esali nini emonani na miso. Elembo ya nyama, elembo ya lingomba ya katoliko, elembo ya ba romain, nyama zali kolakisa bokonzi ya ba romain, elembo na bango ezali mokolo na bango ya dimanche. Na mikanda katoliko bazali kondima yango pepele, bazolo ba biso toyebi ete dimanche ezali mokolo oyo totie na kati ya bokonzi na biso, na nguya oyo tozali na yango ya kobongola makambo, tozali na makasi ya kobongola pe ata mibeko na nzambe. Yango bomona na kati ya Biblia oyo bandeko ba katoliko basala, na kati ya Exode mokapo ya 12 na mibeko zomi,
mobeko wana ezali kolobela makambo ya kosambela bikeko balongola yango. Mobeko ezali koloba makambo ya kosambela mokolo ya sambo balongola yango. Bakenda na mobeko azomi bakabola yango biteni poete nomba wana ya zomi ekoka kaka. Même bandeko bayekolaka na kati ya katechisme bakoki kososola makambo nazali koyebisa bango malamu. Kasi botanga Biblia, bosuka kaka na oyo katoliko akopesa bino te. Botanga Biblia, bosuka kaka na mangomba mosusu oyo babimi na katoliko bazali kopesa bino te. Bolanda oyo Biblia ezali kopesa bino afin que bato bayeba na kokeba. Elembo ya nyama ezali kozwa pise électronique na loboko te, ezali caché te oyo bakotia na elongi ya moto. Kasi ezali kondima na kati ya makanisi ete mokolo ya liboso ya poso nde komi mokolo ya nzambe oyo akeli likolo na se, nde komi mokolo ya kosambela pe kondima mokolo wana pona kosala nsambela oyo tobengi culte wana nde ezali kozwa consciemment elembo ya nyama pe ekosalema noki bato bazali kotia yango tembe ekosalema ndenge nini. Kasi boyebi ete tango makambo ya ebandaki ya mariage pona banso libala pona banso to mariage pour tous ebandaka wapi? Ebandaka na mokili ya Amerika te. Babandi wana baponiete mobali babalana mwasi babalana. Lelo boyoka kibino moko ko bana Barack Obama ndenge bazali kopesa mitindo ete même na kati ya Afrika bakonzi ya Afrika mosusu bandima ete mibali babalana basi babalana poete ezali bonsomi ya moto ezali lolenge wana. Pe mokolo bandeko ya Zimbabwe baboyaki kosala likambo wana Barack Obama alobaka kuna na Amerika alobi c'est le jour le plus noir que l'Afrique a connu. Po baboyi libala ya mobali na mobali mwasi na mwasi abengi yango le jour le plus noir. Donc to sosole te tozali na kati ya mokili oyo ezali na kati ya maboko ya bato oyo bazali na maboko ya satana. Satana azali kosalela bango mpona komema makambo mosusu kobundisa nzambe. Kasi nzambe alingi yo mingi, alingi yo tikala na libunga te, yango atindeli yo sango malamu oyo ete ososola kondima sambela wana ya mabete yeba kokangama epai ya nzambe na yo. Tosa mokolo ya sambo, mokolo ya bule, tosa mibeko na nzambe, senga molimo mosantu alata yo okotambola na lolenge mokano na nzambe elingi pe koyeba kozwa lobiko tango Yesu Kristo akoya noki. Bilembo oyo bozomona lelo ya ba puce électronique ya ba tatouage ainsi de suite makambo bato bazo sala ezali kaka moko na bandakisa o ezali kolakisa nini Satan azali capable ya kosala. Me ya solo penza elembo oyo ya nyama ezali nde mokolo wana oyo basila kotia ne sika ya mokolo oyo nzambe ye moko apesaki. Moto a mizwi lokola nzambe akomi kopesa mitindo pe mibeko oyo bato basengeli kotosa na makambo etali nsambela. Yango wana ekomi likambo monene. Tikete ndeko na ngai na poko alelo. Soki ososoli makambo oyo molimo na nzambe asunga yo pe zwa mokano kobanda lelo ya kozala na ngambo ya nzambe, kozala moto na nzambe, kotambola na nzambe, molimo na ye alata yo, atambusa yo, akamba yo, alakisa yo nzela malamu ya kolanda pe okoyeba kozwa bomo ya seko. Mokano na ngai ezali ete mokolo Yesu akoya yo na ngai tokutana mokolo wana okosepela ta mosusu okopesa témoignage lelo landi ngai nayebi yo te. Kasi tango tokokutana mokolo wana tokokabola témoignage ya koloba ete tango te yaka wana nga pe na ndimaka na landaka yango lelo tokutani. Nzambe apambola yo pe kimia na ye ezala likolo na yo. Tosambela. Nkolo na biso topesi yo matondi mingi na bososoli yo pesi biso ya makambo etali elembo na yo pe elembo ya nyama. Ezali makambo ya sika epai ya bato ebele. Kasi toyebi ete na bolingo na yo otindi liloba oyo ete eyeba na kobota mbuma. Tikete nzambe oyeba na kopesa makasi epai bandeko bazwi mikano malamu na poko alelo. Bawo bayoki makambo pona mbala liboso pesa bango molimo na yo. Akamba bango na bososoli pe mozindo po ete bazwa mokano ya kozala na ngambo na yo. Kimia na yo ezala likolo na bango, kembisa kondima na bango, pe oyeba na kolendisa bango na kati ya makomi na yo, ezali libondeli na ngai na kombo na Yesu Kristo. Amen.